Alleluya, salela e. Peuple de Dieu, shalom, abonné na nga nyonso tout ya Parole de la Vérité. Parole de la Vérité eye lisusu lelo na bandako na bino, bino bato bolingaka Parole de la Vérité, peuple de Dieu, bana na Nzambe, tozalaka toujours wana branché mpona kolanda émission na biso Parole de la Vérité mpe kos'abonner na chaîne na bino Parole de la Vérité TV. Soki mwana ndako na oyo ozangi Parole de la Vérité TV, soki bavérité mosusu okoyeba yango te. Bavérité souvent oyo mama Cynthia ayelaka bino ezali bavérité oyo elobaka, oyo eza réel na makambo oyo ezoleka na monde, oyo eza mpe réel na makambo oyo etali makambo ya Bible. Bien aimé, thème na biso oyo toza nango, oyo tokoloba yango na journée ya lelo, oyo mpe na kopartager yango na bino, bapapa, bamama, bandeko basi oyo bozolanda nga na minute oyo, thème na biso oyo toza nango, toloba les parties de non. Pourquoi partie ya non? Souvent eza na makambo mosusu oyo ekomelaka biso na bavie, cause nango mpe ezalaka bakombo na biso. Bien aimé, kami te nazokota mpo tosolola yango vraiment bien. Thème na biso, les parties de non, tosolola yango. Napesa nanu Nzambe merci, Nzambe oyo abengi ngai napusana lisusu pembeni na bino mpona kosolola na bino thème oyo ya lelo, mpona kotalisa bino makambo oyo boyebaki te, bodécouvrir yango na journée ya lelo, na pokwa ya lelo, na ndeko oyo akolanda émission oyo na pokwa to na ntongo. Merci beaucoup na Nzambe apesi biso souffle de vie. Merci beaucoup na Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jésus de Nazareth, Nzambe oyo azobatela biso butu na moi, Nzambe oyo azolongola makama ebele, Nzambe oyo azobundela biso. Bien aimé, soki lelo oyo na vie na yo ozotambola kati na kondima te, okolala na ozolala na kondima mpe okolala, okolamuka. Ebele tolala ye na bango, balamuki te, mais Nzambe alamusi nga na yo, napesi ye merci. Et merci beaucoup na bapasteur nyonso tout oyo batika nga te, bapasteur nyonso tout oyo bazala toujours mpona kosoutenir nga. Napesi merci beaucoup na apôtre Dudu Timba et pourquoi pas aussi, là je vois encore prophète Gédéon Andou, et merci beaucoup aussi à pasteur Acacia et sans oublier pasteur Bienvenu à Dandou. Et merci à ma sœur Céline Nora, je te salue, ma chérie. Et pourquoi pas aussi, là je vois encore Mama Diago Diago Jenny Likoti, merci beaucoup à toi et merci à tout le monde. Nabi que vous branché, Annabelle Babi, ma copine chérie na kati ya Paris. Je te salue, Babi Talaka, une servante de Dieu. Et merci beaucoup na bino, ba servante de Dieu nyonso. Na pesi bino bambote ebele, bambote ebele na bana Nzambe, na bino bato kosalelaka Nzambe na solo. Tosolola na thème na biso oyo naye nango na journée ya lelo, l'impact des noms. Pourquoi nalobi impact des noms? Impact des noms, mpona nini nazoloba yango? Bien aimé, souvent oyo tokomi kovivre baconséquence ya bakombo na biso, baconséquence. Oboti mwana na yo mpo osepelaki na mama wana azala na mbongo, mpo mama wana apesaka yo mosala, mpo mama wana asalako makambo ya minene, mpo mama wana afandisa yo na lopangu na yo. Olobi ke ngai soki naboti mwana ngai, nakopesa ye kombo ya mama Kingani. Bien-aimé, oui, kosala mutu bolamu eza nango mabe te. Lelo ntango yo kopesa mutu nkombo ya mama wana, est-ce oyebi signification ya nkombo oyo ozopesa mwana na yo? Est-ce ntango yo ozopesa ndoi wana, exemple, so totie ndoi, olobi non, ngai mwana na ngai nkombo na ye, exemple, natie nkombo na ye Mbala, oyebi signification ya bambala soki elingi koloba nini? Oyebi yango? Bambala baza na Bakongo, bambala baza mpe na Bangala, bambala eza mpe na baekole ebele, mais majorité bambala bazalaka na Bakongo. Bien aimé, mwana Nzambe oyo ozolanda nga na minute oyo, totelema mpo na likambo etali bakombo na biso, tobunda bitumba oyo etali banoms na biso. Na olobela bino trois points, trois points oyo esalaka mwana Nzambe alonga bitumba oyo efanda na bakombo. Bitumba oyo efandaka na bakombo. Balonga yango kaka na mabondeli, ndeko na nga. Biso toza awa, tona mutu mosusu te oyo biso tokotutela tolo butu na moi. Ke ngai nazotuta tolo, naza na mutu soki Yesu Masiya te. Soki Nzambe apesi ngai na opema na bomoi te, soki Nzambe apesi ngai na makasi te, bien aimé. Parfois makambo mosusu tozosala ba vie na biso ezosimba te, cause na yango eza bakombo. Bien aimé, tala vie na yo, ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, tala vie na yo malamu. Okomona obandi mosala na yo bien, soki otekaka, obandi koteka mwa mosala, biloko na ozoteka wana, okobanda bien, obandi na fond na yo ya basi. Ntango obandi na fond wana, obandi papapapa na ndenge okobambana, moseleke te kuta kweya kosa, moseleke te akweya kosa. Mituna: mpo na nini likambo oyo ezoka kose répéter na vie na nga? Lelo bande koteka bilamba, obi te nakweya na bilamba mpo bato wana nadefisaki bango bilamba, babandaki kogérer, babandaki kopesa nga mbongo na nga na mpasi. Obi te, na changer stratégie, nakozwa su bilamba na nga, nakobanda si koteka bilamba na nga na ndenge ya kodefisa te. Nakoteka bilamba na nga, moto aye apesi mbongo, nasali nini? Napesi ye na nga. Bien aimé, ozoteka, ozomona ozokende bien, ozomona ezokende bien na ndenge okokweya, yo moko ondima te. Tala source na yo, tala source na yo. Tokesu na page mosusu, ndeko mwasi, ndeko mobali, yo zwa noka badéception na bolingo. Okozala na mobali na yo, olingi mobali na yo, position na ye eza bien, olingi mobali na yo, famille na ye eza bien, asalaka mpe mosala na ye ya bien. Yo oyebi kaka nde nga naza na mobali oyo akobala nga, akohonorer nga, ye nde papa mwana na nga, ye nde mobali na nga, ye nde nyonso avi na nga, patati patata. Olobi nyonso, elobi nango ozwi déception, mobali akobala mwasi mosusu, mwasi ye wana akende ye pa mobali mosusu. Okolela, okolela yo na nani? Eloba nango Nora Serine, okolela yo na nani? Soko sosoli te. Parfois eza babituma misusu ekomela biso, cause nango eza bafamille na biso. Bafamille na biso eza lié na nkombo. Nkombo na yo eza nani? Nom na yo eza nani? Ndeti nga, nom na nga eza Ligodi. Nga nkombo na nga eza Ligodi. Biso baligodi toza bato oyo tosangisaka eleme. Il faut sikoyo kotala kosangisa yango. Soki na famille na biso baligodi toza bato oyo tosangisaka, il faut natuna Nzambe to nabondela bi Nzambe. Soki biso nde, papa na ngai alobi ke biso tosangisaka, papa ngai nakosangisa makambo ya solo. Soki basangisaki biso na nzungu moko mpo tobonga te, mpo toavancer te, Nzambe alola, ngai nabimi na nzungu wana. Ngai nayebi ke kosangisa eza nazosangisa bato na ndenge ya bien, eza nazosangisa bato na ndenge ya mabe te. Parfois eza kosangisa mosusu, bakotisa bino na kati ya nzungu, basangisa bino, bokoavancer te, bokomona bolamu te, bokozwa bozwi te, nyonso bokosala ekosimba te. Bien aimé, il faut oyeba origine ya nkombo na yo likoloba nini nde. Soki oyebi yango, par là nde okoyeba kobunda. Alleluya, alleluya, peuple de Dieu, alleluya, bana na Nzambe. Tosakana likambo ekomi oyo tobengi kobo te. Soki otelemi te, nana kotelema na place na yo? Alleluya. Mama Cynthia, Nzambe aponi yo, salela ye. Haleluya, salela ye. Mama Cynthia, Nzambe aponi yo, salela ye. Haleluya, salela ye. Parole de Dieu, Nzambe aponi yo, salela ye. Haleluya, salela ye. Soki liboso ozali na mapamboli na yo, ozongi nsima, ozali na bilakeli. Mama Cynthia, Nzambe aponi yo, salela ye. Haleluya, salela ye. Parole de Dieu. Salela ye, Alléluia, salela ye.